Precioso Jesús, mi Redentor, amado Señor, tú eres todo para mí. Te adoraré cada día de mi vida. Yo puedo vivir si no estás junto a mí. Precioso Jesús, mi Redentor, amado Señor, tú eres todo para mí. Te adoraré cada día de mi vida. No puedo vivir si no estás junto a mí. Gloire à Dieu. Coucou, comment vous allez la famille? Merci à vous tous. Bonne année, bonne année. Dieu nous a fait grâce. On continue à 2022. Alléluia. Nous avons déjà les 5 janvier 2022. Que Dieu soit loué par son amour. Il est bon, il n'aime jamais, il est fidèle à ses promesses. Tolingi et Sumingi, Azam Malamu. Merci Nabi surtout à lundi. Il y a Victoria TV. Que Dieu vous bénisse. Toujours continue toujours dans ma partage na biso et ça que la bandeko bazo déclarer pour la cuisine to kosa la cuisine parce que santé zaki mo mala monte yango ana lokola to banza na sika ba recette PS te koya. Voilà. Tout ça là dans makambo et tali pe molimo parce que na nyoso to kosala ceux qui sont dans centre té nyoso za pamba kolambe kotika la nyoso kotika na miloba nzambe et koleka te biso to za pour un moment na mokili oyo il faut to bongisa ka te vie spirituelle na biso à la rencontre du Seigneur Jésus-Christ. Alors to ko fait la ka émission oyo za pour na intérêt na biso mon côté mais to ça la paix oyo za intérêt à royaume des cieux. Voilà ce qui ndekopé nzambe apesa yo donc ya ba parole ya consolation ba parole ya ko fortifier bandeko ya conseil ko kanga motema te luka osala bata ba vidéo ya kopesa ba parole wana parce que ça ba te beli ko bazo luka maloba oyo ko consoler bango maloba oyo ko fortifier bango bazo passer ba moment difficile alors yo onzamba tio ba dona ko vandisa mote obumba batana na yo salaka ata ba vidéo ya mikie ata otindela baninga na yo si mko onzamba solo grâce au fond si chaîne no YouTube pour na PO partager onzambe atia à cœur. Vraiment, et vous allez madame. Voilà. Alors, sans plus tarder, les lots, tous en a prière, n'a biso, tous ça, les lots contre esprit, à jalousie. Prière, n'a biso, les lots contre esprit, il y a jalousie. Alors, n'a année au eleki 2021, n'a pas début, 21 ou 2022, 20. Pour pas ça 2020, Ezaki, n'a salaki émission, n'a thème Ezaki, jalousie sur la jalousie to la kisaki ba jalousie oyo eza ya malamu ne ya mabe soko koti na Victoria okomona ngo. Alors tout le monde qui va différent, il y a la jalousie oyo eza ya mabe mal placé na jalousie oyo eza ya malamu. Voilà. Ça là qui va différence wana au monde. Alors le Seigneur a tient à cœur pourtant ça là qui va différence wana to prière quitter tout ça là qui juste ko partager na bandi ko pe sa conseil pe ko expliquer. Alors to baralika likamboza na tanango le Saint-Esprit alingi siko yo to prier contre esprit à jalousie. Alors le to ça la prière na biso contre esprit à jalousie. Mais avant tout to autant la parole de Dieu pour aimer ma biso na kati ya prière peto yeba jalousie et la accompagner na ba esprit nini tant jalousie et ça la musa na mona vie en monto et ça accompagner na ba esprit nini. Alors lelo makambo to ko yeba nanu ko comprendre ya mwana après si matoko kota na prière pour na ko combattre esprit ya jalousie oyo ezo détruire ba vie oyo ezo sala keto ko s'épanouir te ezo sala ke bangi sa biso to msoza na makanisi bien à couper ça mais comme aux intentions que batu baza ba jaloux ba na yo ba linga kayote o bango comme na ba réserve. Alors lelo tozo combattre esprit wana na kombo na Yesu. Voilà. Alors tozo tanga na livre il y a Jean chapitre nango 7 verset nango eza na 22 so ni pe otangi mobimba eza la malam mais pour l'instant na jusqu'à wana.
awa eza histoire o eza Yesu abikisaki mu toujours à Saba. Donc abikisi mu toujours à Saba ba pharisien ba sepela quitté. Pourquoi Yesu qui abikisa mu toujours ya Saba? Alors bazaki contre Jésus, ba telemela kiye, ba komaki koloba na ye, ba komaki même voir ti koluka ba bomaye. Ba biki a violé Saba, a respecté Saba te. Alors sikoyo tangu balobi na Yesu yo violé Saba, respecté Saba te, réponse sikoyo ya Yesu oyo a répondaki bango. Na 22 to ya na 22 et lobi na biso boyo. To banaka na 23 et lobi si un homme reçoit la circoncision le jour du sabbat afin que la loi de Moïse ne soit pas violée. Pourquoi vous irritez-vous contre moi de ce que j'ai guéri un homme tout entier le jour du sabbat? Ne jugez pas selon l'apparence, mais jugez selon la justice. Yesu tant abikisi mu toujours à sabbat, ba pharisien ba siliki, ba pharisien ba lobi pourquoi OK ne kobikisa mu toujours ya sabbat. Yo o violer sabbat, ozoto sa loi na bisoté. Ozoto sa loi na bisoté, alors ba comme ko intimider Yesu, ba comme ko luka ba boma Yesu. Alors Yesu aussi bango que bino ceux qui bozo respecter loi Moïse. Mutu soki abota mwana soka abota mi bozo sala ye bozo sala ye excision jour ya sabbat. Bozo sala mo jour ya sabbat bozo zela te ke comme ça beza repoto zela to sala excision au jour mususu mais bino bozo sala mo jour ya sabbat. Alors ceux qui siko ngai na bikisi mutu mobimba azana malade azo souffrir na bikisi jour ya sabbat wapi mabe oyo bino bomoni kinga na sali ezandenge moko nde bino bozo sala ba excision na bino jour ya sabbat na ndenga pe na bikisi mutu malade jour ya sabbat ezandenge moko eza mabete mais pourquoi bino bozo kilanga motema jaloux bozo yo kaka posa bobomanga bo juger selon apparence te mais bo juger selon la justice. Alors ce temps na sekuna au monde ba pharisien ba tombo ki ba bi pourquoi ke koloba biso tozo ninga to bomayo poza na démon na nazo ninga bomayo siko place mususu na ba lobisi mutu o ba luka po ba bomaye yot. Donc ezaki vraiment terrible jour wana Yesu a passé ba moment moko ya ba dépression ba moment moko boya pasi ana mokili oyo ba azaki na ba jaloux tellement ébélé ba pharisien bazaki ba jaloux ya Yesu parce que Yesu bande ko sala miracle bango bando ko sala miracle te parce que Yesu bande ki ko sala makambo oyo eza différent na bango Yesu ande ko to sa sabate parce que Yesu yemo ko za sabate yemo ko za nzambi oyo ateki loi ya sabate alors ya ki siko pona kolongola ba loi wana ya pasi il y a souffrance pour appeler service aux liberté mais juif tellement bazaki na pharisien tellement bazaki na mitema mabe ya jalousie bazo se perter na bolamu o Yesu bande ko sala esprit ya jalousie bande ko animer bango et comme un niveau ti baluka ba boma Yesu ya mwana ndeko nanga yo onzimela Yesu yo oyebi Yesu yebo kozala kana ba jaloux tout autour na yo ba jaloux ba kozala jaloux ba kozala. Jalousie eza esprit oyo banda kala banda mokile banda esprit wana eza kati ya satana nde azaka na esprit wana soki totali na lola avant babenga na satana kuna akomaki na jaloux makasi ya nzambe akome koluka ye pa koma nzambe gloire wana bapesa yango yende mutu banda molimo wana ya jalousie akomaki jaloux makasi ya nzambe tina ndenge babenganaki ana mokili ntongo batindiki na mokili awa esprit na ye wana ekota kati na bato esprit wana ekoma komanipule bato soki kaka mutu osalika malamu comme satana alinga malamu te ye alingaka nde mabe ye bango ntongo osalika malamu okozalaka na bajaloux. Esprit ya jalousie et kokota kati na batu ba o baza faible pour na ko combattre yo pour otika ko sala malamu wana soki ba kokite ozo continuer kaka ti ba éliminer yo ya mwana ba ndeko biso toza a pour na ko lutter contre la chair te tozo lutter contre ba esprit ya mabe contre ba prince ya ténèbres contre ba géant biso tozo lutter contre mutu te tant sous ozana izana bato balinga côté ozana ba jaloux tellement ébélé et comment ko décourager ozo bato sani o comment ko lobana osani o lata boy ba jaloux na batali balobi o sadika malambo balobi o te balobi o kende wenze balobi surtout na Congo balobi komiti na kati mama pango bato bazaki ébélé soki kaka porte moko na bino bolamba mingi bolamba soso kaka allez ba voisin na bino ba voisin ba okeno mutema likuna ti ba ko boma yo bande kutala niveau mboka na biso ekomi ya mwana eza esprit wana ya mabe o ezo ko animer bato
oyo eza koanime bato mpona kosala mabe. Esprit ya jalousie eyaka kaka mpona kodétruire. Soki totali awa toza na 4 esprit oyo jalousie etambolaka nango. Esprit ya jalousie etambolaka yango moko te, etambolaka na 4 esprit oyo akompanyaka jalousie. Oyo komprenaka esprit ya jalousie. Esprit ya jalousie premièrement etambolaka na esprit ya destruction. Esprit ya jalousie objectif nango eza mpona kodétruire. Yango monaka mutu soka yini mutu suka nango kodétruire mutu wana. Pose ekomi atiela ye poison. Pose ekomi kaka mutu wana limo na misu na ye. Parce que mutu wana azotia ye mal à l'aise. Omona tia koluka détruire mutu wana. Donc, eza esprit ya jalousie etambola na esprit ya destruction. Esprit ya jalousie etambola lisusu na esprit ya sabotage. Mutu azaka na esprit ya jalousie azaka naka mpona kosabote makambo malamu oyo baninga baosala. Aza naka mpona kosabote baninga, komona baninga pamba, komona makambo baninga baosala ya malamu pamba. Ata osali eloko te tellement aza na jalousie makasi na motema na ye contre yo, contre makambo ozosala, akoluka sabote, akoluka yebisa baninga mosusu. Tant que okosala sa fête, tant que okosala eloko moko boye, oza na posa baninga ba soutenir yo. Ale mutu aza na esprit ya jalousie. Comme alingaka yo te, asepelaka na yo te avancer, akoke ko intoxiquer batu oyo bazalo kwa bénédiction pona yo, batu yo zo linga ba ya po ba soutenir yo, mutu esprit ya jalousie, comme azo tambola, jalousie tambola na esprit ya destruction na sabotage. Aoluka a convaincre batuana ba saboter makambo yo zo sala ba yate tam soko sala fête tam soko sala eloko moko boy po ba soutenir yo bandi ba faire moko sika oza na posa soutien baninga mutu azana esprit ya jalousie soka zawana akoluka intoxiquer baninga mususu bazana bona problème na yo te poka ba saboter makambo oyo zo sala poka ba saboter yo ba mona opamba ba bebisa oyo sala esprit ya jalousie tambo ni esprit ya sabotage. Troisièmement, esprit ya jalousie est un esprit à rejet. Esprit à jalousie est accompagné d'un esprit à rejet. Au moins, on a un esprit à jalousie. À cause de la toi yo, tant yini yo. Avant de luka détruire yo, akokite, akokile ko luka batu mususu nde tolobia ba po ba intoxiquer batu ba saboter yo, ba saboter makambo na yo ba kipa ngote. Ale tant ba to occuper yo te, ba komo saboter yo esprit à rejet eye. Ale bato na ba rejeter yo mutu alinga kwa sa esusu te atosala makambo na yo mutu akokipe azete po mutu esprit ya jalousie eke deja ko bebisela yo makambo na mitema ya bato eke ko intoxiquer bato mususu po ba rejeter yo ba linga yo te omona mutu aza na esprit ya jalousie aosala ke akende pa ba connaissance na yo et pa bato nyoso moke bozaka bien na bango andokene kokoselo ba makambo tanga ndokoselo ba makambo. Et yekutu, azaka mabe, azaka orgueilleux, to azaka orgueilleuse, yekutu, azalokuta, yekutu nda bota te wana, alongola bazemi ebele, yekutu ndenga zawana, azala libabe, atambola bien te, akoluka abebi sa image no pa batu. Bato après on a bato bako rejeter bata ah ni mutu to mona kaya zara bien boy nzoka se comportable nzoka sa mutu mabe boy nzoka lokuta ale bato aseni ba rejeter yo esprit ya jalousie etambo na esprit ya rejet au mona bato ba rejeter yo otikali yo moko mutu akipa kwa zesusu te réputation no e baby. Ta mon réputation est baby osa rejeté na famille ba rejeté yo ba connaissance na yo oh nzamba tiaki ba za bénédiction ba rejeté yo à cause ya mutu aza animé l'esprit ya jalousie qui ko intoxiquer mitema na bango po ba rejeté yo na ba faux témoignage na makambo eza bongote po kaka yo oza malamu po kaka nzamba pamboli yo po kaka nzamba pesi yo quelque chose o mutu ana za na ngote et celui qui botisi jalousie na mutema na ye akongo ki ko intoxiquer ba ko koselo ba makambo po ba tu ba rejeté yo otikala yo moko. Esprit à jalousie. Et ça là que batu o nzambe et quand même na batu o ba sa bénédiction pour na yo bato ozaki na bango bien tant ozaki na eloko te ozaki na bato na bien bato na bande ko linga yo bazo ba frère na biso sœur na biso azaka malamu bazo kangama na yo ba o bazo benga yaya o bazo benga mama bazo linga yo. Jour oh yo kozwa bénédiction na yo simi na mabo o mona batu wana kaka bakomi nemi balinga suko sentir yo te bakoma musika na yo bakipa ko lisu te ozo comprendre te comment bato tozaki na bango bien tant nazaki na eloko te mais tant na komi na ngo nzamba pambolinga bakomi ko éviter nga bakomi musika nanga bakomi na moi ba indifférence nanga mais
eloko ni ezoleka esprit ya jalousie eza na mutu moko oyo alinga kote oyo aza animé na esprit ya jalousie oyo azosepela te ndenge oza malamu ndenge nzambe aopambola yo ndenge ozo évoluer ndenge oza toujours vivant ndenge oza toujours à bonne santé oyo mutu wana oyo azolinga yo te wana ake kointoxike barelation na yo ake kopesa bango ba témoignage à lokuta ya mabe po ba ina yo ba rejeter yo eza na sorte bato mususu amoni likamute na miso ana preuve te ka ba bete li solo entel wana zaka mabe entel wana kuta boto libala mutu entel wana kuta zo mobala mutu entel wana kuta longola bazemi entel wana kuta boma mama na ye asimba mbongo kisi entel wana kuta zaka rogeye entel wana kuta sabe kaka nde ba bisi bongo yepa ndimi yango sans vérifier sans luka source sans que ayeba andimi yepe mbamuka kangi kanda akangi lokanda dans le vide okomi na benemi ebele sans cause ozoye ba cause te po ba betela ke li solo na mutu aza animé l'esprit ya jalousie mbala moko mona bato akomi ko rejeter yo na ba o bazaki bandeko o bandeko compter po na bango ke bandeko nanga ba cousine ba nièce ba neveu tante oncle o camarade o relation nanga boye bakomi sika na yo balingi ko sentir yo même pas mi message batinde la côté ni ko tuna santé batuna côté ba otona musika pona nini mutu oyo aza animé l'esprit ya jalousie ake ko intoxiquer bango alobi maloba lokuta parce que esprit ya jalousie est un esprit ya rejet po ba rejeter yo nyonso neza milimo satana nda sala misala wana po ko luka ko détruire mutu. Alors quatrième ya suka esprit ya jalousie est un esprit des morts. Étant mon esprit à koufa. Na nyonso oyo, ba esprit na nyonso tout obi ya destruction, ya sabotage, ya rejet, na jalousie moko, finalité na bango, to objectif na bango eza la mort, koufa. Bazo lukande koufa na yo, ba limuso na mokili, ozali susu te. Omona tango bazo saboter makambo na yo, omona même na famille bazo considérer le souté, ba nakoma béni. Bandeko no bazaki proche na yo balingi susu ko sentir yo te collaborer ko résoudre les cas bien te o bandako biso makambo na bango so ndoko partager ba partager sou na yo te ba koma musika na yo ba komiso lokwa neti connaissance mais ba propre ndeko na yo balinga susu ko sentir yo te à cause ya mutu azaki na esprit ya jalousie ake ko intoxiquer bango ale komi rejeter. Tant on comme rejeté, on comme sentir aux seul, on comme sentir aux na appui mon côté, on comme sentir que aux yo moko et ça la siko nini et ko bota siko yo ba souci na motema et ko peso pour ça o se suicider. O misala mabe, o yo ka mutu ando tambo na raya train ami boaki. Eza cause ya biloko oyo. O mona mutu ameli poison na ndako akufi, ami diembiki, ami chubimbeli akufi. Eza pona biloko ba esprit oyo. Tellement sentir qu'il a rejeté, tellement autant mon sentiment mon a rejeté, azo mona ke ba saboter, azo mona ke mutu azo kipe azate, ba tunyo soit komi ba jaloux na ye na moment wana amoni loko sala te mutu azana Yesu te, to pe mutu ka azana Yesu na moment mo ko ma dépression les qui ozo ko ka souté, omoni ke na kufa kala na tika na mokili o batika na bango moko. Omona pour mutu akufi. Ce qu'on l'a dit bien, et bandaki l'esprit, il y a jalousie. Et même l'esprit, il y a destruction, et même l'esprit, il y a sabotage, et même l'esprit, il y a rejet. Sous kanamo, et comme l'esprit, il y a koufa. Au monde, à koufi. Beaucoup de temps, à koufi pour l'année, au batando d'ingé sauté. Tu as vu, tu as un serre, moko. À koufa, des gens qui musiciens, n'a moko canabiso. Tant à koufi, ma version bima qui est belé. Mais version, ou bima qui, au batando, ko constanté, tant qui vivant, à mon qui va rejeter qui. Azaki na ba jaloux ebele ba sabaki ko saboter makambo na ye bande ko considérer souté réputation ebebaki soki bolande bomoni eza na mutu moko azaki jalouse na ye to pe jaloux na ye asalaki ke abana ko bebisa réputation ya ndeko esali ke ba rejetaki ye à cause ya rejet wana eboti ba souci ba tension ndeko lelo azasu na bomo ete bande ko to keba na esprit ya jalousie. Ce qu'on monique, oza mutoyo, oza na ba jaloux et belé. Il faut tellement na ba prière, ko combattre esprit wana. Ko ina bato baza ba jaloux na ote, ko ina bangote. Parce que Bible lo bibi tumba na biso tozo bunda, eza nzoto te. Eza nzoto te. Ko ina bato wana te yo bana ko combattre esprit ya jalousie. Na sali rêve moko, na mona oso na ndeko moko boye. Azaki vraiment camarade nanga makasi na Congo. Mais nazomona na websi na bi pourquoi yo inanga na sali yo nini
nga na sali loko tenga na wesa ndeko na bongo na bingai na yeba kama malamu nyoso salela ngai yo kasi na bosa na malamu salela nga na yeba kama nyoso ba camarade na nga bazaki ba yeba kama ba yeba na kina yo ba camarade na ope ba yeba na kina nga nazaki bien na yo mais pourquoi inanga pourquoi oza kana oza jalouse na nga pourquoi linga ka ko sala nga mabe na zo bani bongo na ndota pongi na la muki nga bi Seigneur o message ni yo pesa nga na yeko funga la parole de Dieu na prier na nous na funga parole de Dieu na yeko zami par verset o ya Jean 7 22 wana na tina na 25 ne na moni ndenge Yesu pe ba pharisien bazaki ba jaloux na ye ndenge ba ndeko temela makambo nyonso ya malamu ba ndeko sala Saint-Esprit dit ko inspiré ngabi eza esprit ya jalousie o ezo combattre ba vie ya bana nzambe belé ya moni wana eza kaka exemple ba la question na ndoto ndenge ozo bana muninga wana ke pourquoi inanga na sali loko mabeto moza jalouse na ngai na sali oni na bosa na bolamu te oyo salela nga pourquoi inanga nandi na yo verset oyo Seigneur atinga cœur Saint-Esprit sosolisinga ke eza esprit ya jalousie ils ont détruit ma casse koleka sida, ils ont détruit ma casse koleka poison, ils ont détruit ma vie à battre ma casse koleka même malaria même coronavirus, esprit à jalousie. Donc il faut combattre, il faut Saint-Esprit il faut combattre yango. Ko combattre te bato baso inayo mais combattre esprit ou ya jalousie zo animé bango parce que eza esprit ne koti kat na bango bango baza ba faible, ali esprit ne koti et animé et manipuler bango ali comme ko détruire bato. Na bondela ki na joki ten ko prier Seigneur atie na cœur na partager pe na bino et qui za na bato bébé bazo souffrir baza ba victime ya jalousie baza ba victime ya jalousie lelo bato musu ba kokosala makambo musu te malamu à cause azo banga za na ba jaloux ebele azana eloko musu aninka Alex baninga mazo banga azana ba jaloux ebele akomi bato bébé akoma ko bomba na musu bazo linga su te bato na bandako na bango po azo banga po azana ba jaloux ebele la victime ya jalousie ya mwana te ya makambo bo combattre esprit ya jalousie ndeko nanga esprit ya jalousie et détruire ba vie ya bato ebele lelo o ba bato linga soit pe pa na bango te mon kilebe ba kalizaka bo parce que jalousie ekomi makasi kufa o tozo mona bato bazo kufa ebele za à cause ya jalousie eza à cause ya jalousie et même ba esprit au 4 na epsibino destruction sabotage rejet suka nango la mort ba cause nyonso ya bakufa o bozo mona surtout en Afrique et pe en Europe na biso bato o toza ba communauté africaine nyonso bakufa nyonso bozo mona o eza cause ya jalousie. Et ça que muninga sepeli tene muninga zo kwepa nzamba pambolie ne muninga zo évoluer bien ye makamne na bandina ko marcher te alors que muninga mutima passa ko moluka na ndenge asale mabe akomi ko intoxiquer batu ba inaye akomi ko intoxiquer batu ba rejeter muninga ce qui nyonso ni simbité abandi ko luka na ndenge ya molili po aboma muninga nyonso ani za jalousie sorcellerie et za jalousie. Bato bazaka ba sorcier bazan esprit on est jalousie azo sepela tene muninga zo tambola bien nde muninga za bien muninga sali eloko te ali asali misani ya kindoki abomi muninga jalousie. Il faut ko to telemela esprit wana ya jalousie. Il faut to combattre l'esprit ya jalousie. Yesu soki nde bazaki kokolobela ba pharisien bazaki ba jaloux na ye po nazo sala miracle po azo kangola po azo sama kamalamu ba pharisien bande ko luka pe ba boma Yesu bande ko intoxiquer bato po ba longwa balanda Yesu te bande ko pesa ba faux témoignage contre Yesu ndeka na lobia po bato balanda Yesu te po bato batika Yesu bande ko luka nyonso ba bebisa réputation Yesu yango ka e kabone ki de ka misu ba loba ka za mona nzambe aza vrai prophète misu ba lobi non aza magicien aza mlukuta aza faux prophète azo ko tinda bato ba boya ba loi ya Moïse. Donc quand il kabonaki ba pharisien et comment qui soko landi Yesu ba longoli na synagogue o kende sina okota na synagogue te so ba monyo zo komo ka mana Yesu ba pesi punition do ba excommunion yo ba longoli na synagogue ba to ba komé ko banga ba misu ba za posa ba na Yesu komé ko ndeka na ndenge secret po nini ba pharisien ba komé ko intoxiquer bato ko menacer bato de mort même pour la landa Yesu te po ani Yesu asele bango eloko te esaka po Yesu ando sala maka malamu o bango bandoko ko sala te Yesu ando te ya vérité ba o bango bande côté ya vérité te nde sala ki ba ina Yesu jalousie côté na mitema na bango mais Yesu soki akufaki ezaki te po ba pharisien ba bomaki ezaki po ezaki volonté nzambe salama pe Yesu yomoko ami pesaki po na ngana otobika azwaki sika na biso
akufela biso po biso to c'est sur victime ya jalousie te po biso to kufa lisusu te à cause ya jalousie yesu akufela ki biso déjà yango ndeko na zo ebisa yo ko longola souci na motema na po bato ba olingo te longola souci na motema na po oza rejeté longola souci na motema na po bato baza ba jaloux na ba tondi bato baza bazo sepela na to za na ba jaloux ebele longola souci cause la victime ya jalousie te parce que yesu masia akufa ki po yo okufa te à cause ya jalousie akufa ki po yo za la victime ya jalousie te yesu azoki déjà sika na yo. Alors yo telema siko banda ko combattre esprit ya jalousie obota ba no kitoko bana nga basai loko te ba inoka po obota bana kitoko oza na Europe oseli bango loko te ba inyoka po oza na Europe bazoli nga sentir te bakomi ko combattre yo na bitumba molimo na bitumba nzoto ndeko na ngai koza lesu na kobanga te longola souci wana oh entel wana linga ngai susu te oh groupe wana na linga susu te ba ko tcha souci te tellement on doit combattre esprit wana eza esprit ko ina pe bato wana te linga bango mais ala prudent pe combattre esprit wana jalousie tina suka ezala détruit ya mwana Seigneur taking à cœur lelo to yeba na ko combattre esprit oyo na linga kaka na animé omuke po oyeba na ko soit force to pose ba intention ya prière ndeni to ko combattre jalousie po oyeba jalousie mo sala misala ni na vie ya mutu etambola na ba esprit ni ah siko to ningi na ba pona ko combattre esprit ya jalousie. Il faut combattre des bateaux au bazo baza ba jaloux na combattre des esprits wana o izo ko animer bateau wana o izo ko sinda bateau wana ba combat baza ba jaloux o izo ko tinda bateau wana ba ina yo pamba osali bango eloko te. Il faut sikonde o combattre des esprits wana ko combattre bateau te so ko combattre bateau mona ba jaloux bando makamwane mando salaka attaquer au combattre esprit wana na lobité ki ba jaloux ba aussi te ba ozala me ba okoka ko atteindre objectif na bango mabete na vie na yo ba kozala ba kotika na moko mi ba misato mais ezala te ke po ba kokisa mission na bango ba kokisa musu te po déjà so détruire bango wala tika la kaka ba makelele ka ya pamba ya wenze bando chaka moi ba ki jaloux na bango me ba kokoka lisusu ko ya ko détruire te parce que aussi au détruire misala na bango. Donc c'est ça ndeko na ngai yo ko combattre bato te parce que so combattre bato au mona e bando komba ba jaloux ba ndo koma ka ebele po ozo combattre esprit te ça kwa neti mutu alati lambato alati masque yo zo ke no ko zo kisa masque na nzoka ye mutu vrai mutu azana kati. Donc c'est ça. Alors sikoyo na lingi to kende siko na prière to kende siko ko bondela pona ko détruire esprit ya jalousie. Esprit ya jalousie bebisi ba vie ya bato ebele e bebisi mabala e bomba bato ebele ba koti na sama bela cause ya jalousie na kongo ekomi ata mutu olatika bien boye ba kilo mutema mabe ba kilo mbasu okomi ka mutu oseli kamboye ba kilo mutema mabe ba sali ba kilo maladi ba bomi yo ba kepa nganga ba mimi photo na ba bomi yo na lika moko te na kongo so oza kitoko yeba ngo ba ko détruire yo oza mayele ba ko détruire yo poni jalousie ezo ronger mitema bato na Congo pe na Europe ba congolais pe na ba africain mususu pe baza na esprit wana ya ko détruire ba ninga. Alors ya mwana tozo ki ne sikoyo ko détruire ko pesa na nzambe merci pona oya lobeli biso après si mato ki ne sikoyo ko kota na prière pona ko détruire esprit ya jalousie. Jésus le roi des rois, oh alléluia. Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Comment ne pas te louer Jésus, alléluia. Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Pourquoi ne pas te dire merci, alléluia. Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, Jésus le tout-puissant, oh, alléluia, Jésus le tout-puissant, le Seigneur des seigneurs. Toujours pesa nzambe merci, nandenga lobeli biso, nandenge asali biso grâce, poto comprendre, esprit ya jalousie, misala na yango, nini o etambolaka, na yango, pendenge nini o tokoki kobunda, toujours pesa nzambe merci. Seigneur, merci pour na moment oyo, pambola nzambe, pesa merci pour ta lobeli yo, pesa merci pour te
afungoli yo miso, pese merci pour être la kisio, comment yo ko combattre. Merci Jésus, merci pour to la kisibiso, esprit ya jalousie, na milimo etambola kana yango, pambola ma papa na vie moko na moko, pambola ma na vie bana na obazolanda, pambola ma na o Jésus Christ, netola makumi sama, merci pour la parole au nom de Jésus. Alors natango oyo sikoyo, tozo kende ko détruire esprit ya jalousie, oyo combattre biso, oyo sala ke biso to za la bienté, oyo sala ke biso to za la mal à l'aise, oyo sala ke biso to koka ko vivre normalement te. Tout ce qui est détruire esprit à jalousie, tout ce qui est anéantir yango par le nom de Jésus, au nom puissant de Jésus, na kombo na Yesu, na bandi ko détruire esprit nyonso ya jalousie, o ezo tungisa bandeko nanga, o ezo tungisa ba vie na biso, ba o nyonso tu baza na esprit wana, o bazo tourna biso, o baza na kati ya ba famille, o bazali na ba quartier, o baza na ba misala na biso, o bazali partout na ba école, esika bana na biso batangaka. Père éternel, mote kota kati na bango, esprit wana ya mabe zika, esprit wana ya jalousie zika, na bandi ko détruire yo jalousie, na détruire misala na yo, na détruire ba influence na yo, na détruire ba projet na yo, au nom de Jésus, na détruire yo jalousie, par le sang de Jésus, na détruire yo jalousie, na bebisi plan na yo, au nom puissant de Jésus, jalousie ozana bokonzité, na kati ya bomo inanga, au nom de Jésus, ozana bokonzité, na bomo ya bandeko nanga, au nom de Jésus de Nazareth, na détruire misala nyonso ya jalousie, oye salamaki na bomo inanga, na détruire en nom de Jésus par la puissance du sang de Jésus, na détruire jalousie au nom de Jésus, na kombo na Yesu, na détruire misala jalousie, na paralyser jalousie, esprit à jalousie, ozo kota kati ya bato, o basa bénédiction pour nanga, ozo tchabango, ba semence ya mabepo ba inanga, na bandiko détruire yo, au nom de Jésus, esprit à jalousie, o yo kota kati ya mitema, ya bandeko basa bénédiction, pour la bandeko bazolanda na tango, o, pour na ko détruire ba vie na bango, na détruire misala no, au nom de Jésus, détruire esprit à jalousie, na kombo na Yesu Masia. Bien-aimé, ceux qui ont détruit l'esprit à jalousie, esprit à jalousie et quoi pour détruire yo. Alors yo détruit l'esprit à jalousie. Baby ça misala na yamonyo surtout. Baby ça misala na yamonyo surtout. Esprit à jalousie. O eza kati na batu o yo yebi. Ceux qui ont tanga combo na bango tanga mona prière. Loba que esprit à jalousie o ezo animé mutu intel. O ezo animé camarade na intel point inanga. Na détruire yo au nom de Jésus. Na détruire yo au nom de Jésus. Banda ko bondela. Banda ko prier. Banda ko bondela. Esprit à jalousie, to silisi nguya na yo, au nom de Jésus. Esprit à jalousie, to bebisi misala na yo, au nom de Jésus. Soit détruit, au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Au nom de Jésus. To banako détruit sikoy. Ben esprit otoyoki. 4. Oh jalousie, esprit à jalousie, mais makanakati na vie na biso. Esprit ya destruction. Banda ko annihiler l'influence sur la destruction. Oh jalousie, mais maki na vie na yo. Au nom de Jésus, na bandi ko détruit esprit à destruction. Na bandi ko détruit na kombo na Yesu Masia. Na détruit misala na esprit à destruction. Au nom puissant de Jésus, yo démon à destruction. Oh za accompagner l'esprit à jalousie. Oh bozolinga ba détruire vie andeko. Oh bozolinga ba détruire vie nanga, na détruire bino na kombo na Yesu. Na détruire bino au nom de Jésus de Nazareth. Banda ko détruire esprit nyonso ya sabotage. Esprit nyonso ya sabotage. Oh ils ont accompagné l'esprit à jalousie. Banda ko détruire au nom de Jésus. Na kombo na Yesu bondela. Na bandi ko détruire esprit nyonso tu ya sabotage. Au nom de Jésus. Oh ils ont accompagné l'esprit à jalousie. Oh ils ont luka pona ko saboter vie nanga. Oh ils ont luka pona ko saboter makambu nanga. Oh ils ont luka pona ko saboter libota nanga. Oh ils ont luka pona ko lelisanga na 2022 na détruire esprit à sabotage. Oh ils ont luka ko détruire vie à ma soeur et à mon frère, na détruire esprit à sabotage au nom de Jésus. Bana ko détruire esprit à rejet. O comment ko sentir sentiment de rejet. O zo mona batu nyonso ba rejeta yo à cause ya jalousie. O batu wana bazana ngo pona yo, ba comment ko intoxiquer mitema batu po ba rejeter yo. Bana ko rejeter esprit nyonso tu ya rejet. Yo bana ko détruire ngo, bana ko anila au nom de Jésus na kombo na Yesu. Na détruire esprit nyonso ya rejet. O ezo ki ne ko animer ma soeur et mon frère. Esprit à rejet, esprit on a détruire on a
makila na Yesu esprit nyonso ya rejet na détruit au nom de Jésus rejet ozana pouvoir te na vie na nga na kombo na Yesu Masia na détruit au nom puissant de Jésus banda siko ko détruit esprit des morts banda ko chasser esprit des morts parce que mort o jalousie azoluka na vie na yo eza mort ya volonté ya Nzambe te eza mort au monde à ténèbres planifié pour na kokata vie non avant na mokili oyo banda siko ko benga na esprit des morts rappeler esprit des morts que Jésus-Christ assis à anéantir ye azana bokondité Yesu anéantisaki esprit des morts lobane car la parole de Dieu déclare ô toi mort où est ton aiguillon Jésus-Christ a anéanti au nom de Jésus. La parole déclare, celui qui a le Fils a la vie. Moi, je ne mourrai pas, je vivrai, je raconterai les œuvres de l'Éternel. Au nom puissant de Jésus, yo esprit des morts, je te rappelle au nom de Jésus, Jésus-Christ a anéanti. Osa na pouvoir, te na vie nanga esprit des morts. Je te chasse au nom de Jésus. Na kombo na Yesu. La parole de Dieu déclare, celui qui a le Fils a la vie. Moi, j'ai le Fils, j'ai la vie. Au nom puissant de Jésus, esprit des morts, ne suis à causer dans la jalousie. Na bandi ko détruit au nom de Jésus. Na chasse, na kombo. Au nom puissant de Jésus, naziki si jalousie, ozo régner na mabota, o yepono kabula mabota, na badi ko détruire misala na jalousie, na kombo na Yesu, o yeko panza mabota o ezaki ini, jalousie o yeko panza mabota, na badi ko détruire misala na yo, dans le nom de Jésus-Christ, au nom puissant de Jésus, jalousie o yeko kota kati na ba Congolais, o ba Congolais bazaki ini na bolingo, yo jalousie o yako kabula ba Congolais, na détruire misala na au nom de Jésus, na détruire misala na au nom de Jésus de Nazareth. Saint-Esprit, restaurez ma botte à Nabiso. Saint-Esprit, restaurez ma botte à Nabiso. Saint-Esprit, restaurez peuple congolais. Tous à la unis comme avant. Tous en abolingo comme avant, au nom de Jésus-Christ. Esprit à jalousie terminé. Esprit à jalousie zika na kombo na Yesu. Jalousie sila. Moni mon santo tia bolingo kati na mabota na biso. Cher Saint-Esprit tia bolingo kati na ma famille. Cher Saint-Esprit tia bolingo kati na peuple congolais. Au nom de Jésus, afin que to lingana, afin que to zala ini, afin que to zana bomoko. O nzamba kela ki biso na ngo avant. Oh Jésus-Christ, restaurez Congo, restaurez peuple congolais. Tia bolingo, boyokani. Jalousie zika, misane we baby sama, dans le nom puissant de Jésus. Dans le nom puissant de Jésus, jalousie, tu es fini. Jalousie, reine à eux, Sili, au nom de Jésus de Nazareth. Merci Père éternel. Merci Jésus-Christ. Merci Père Saint-Père juste. Bandeko nyoso tu, o ba lotaka, azota mama kolongulu, et ça toujours, ba semence ya jalousie, ba botolo ba sapato, soko ye, omoni ba botolo ba sapato, ozana ba jaloux, o bazo linga ba silisa yo, o bazo linga ba détruire yo, na kombo na Yesu Masia, ba sapato na ezonga na makolo, au nom de Jésus, o nyoso botolo ki o sapato na ndoto, moto na nzambe simba esikaza, moto na nzambe détruire, dans le nom de Jésus. Moto na nzambe détruire na kombo na Yesu Masia o nyoso lotaka bazo changer bilamba bazo peso bilamba kala eza toujours signe ya jalousie eza bazo longole lamba ya gloire bazo peso lamba ya soni bazo peso lamba ya pasi ya souffrance na kombo na Yesu esika so ba bomba ki lamba no ya sika na bandiko bela moto na nzambe ekene ko kote libérer lamba wana et lamba no ya sika zongela na kombo na Yesu et lamba ya kala elongwa bilamba nyoso ya kalo balati sako elongwa au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus, et la main sikane la tamananzoto na yo, bilamba nyoso ya kala, eza vie ya mabe, eza vie ya salité, eza vie ya kala ya masumu, eza vie ya blocage ya limitation, to bandiko détruit bilamba nyoso ya mabe balati yesu na bandoto, na kombo na Yesu, to zikisi yango moto, to tumbi yango moto, na longole lamba nyoso ya mabe, elamba ya kufa na longoli, na kombo na Yesu, elamba ya malédiction na longoli, longole yango ndeko, longole lamba ya malédiction, longole lamba ya kufa, longo elamba ya soni ya limitation ya pauvreté o balatisa ko na ndoto banda kolongola yango banda kolongola sapato wana ya mabe oyo ekokaka yo te ozoka otambola yango te bazopesa vie oyo eza ya yo te ya badifficulté soki sapato ezokokota okotambola bete otambola ya difficulté banda kolongola basapato wana ya mabe na longoli sapato nyonso ya mabe ya soni ya difficulté boletsanga au nom de Jésus lata sapato ya sika banda ko déclarer na maloba na yo nde ozo déclarer ekokisama na bandiko lata sapato ya sika na bandiko lata sapato ya sika sapato ya élévation sapato ya succès sapato ya réussite sapato ya bonheur paix ya grâce
sapatu ya bénédiction, au nom de Jésus, sapatu ya zèle évangile, sapatu ya vie de prière, na kombo na Yesu, banda kolate lamba, ya vie de prière, et la meilleure protection, à Jésus, longola bilamba kala, o balati akona pongi, na kombo na Yesu, banda kolate lamba esika, na lati elamba esika, na lati elamba élévation, na lati elamba gloire, na lati elamba succès, na lati elamba vie de prière, na lati elamba crainte éternelle, na lati elamba sainteté, na lati elamba sanctification, au nom puissant de Jésus. Banda kolate elamba sanctification, banda kolate elamba sainteté, banda kolate elamba vie de prière, late elamba protection divine, late elamba succès, longole elamba malédiction, longole elamba soni, longole elamba kufa, longole elamba pauvreté wana, longole elamba wana na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Bato bayaka na bilamba wana, mote simba bino, mote landa bino nom de Jésus, mote tumba bino kande boyaka na bandoto, bandako bela moto na nzambe, eziki sabe esprit wana yaka na bilamba kala, esprit wana linga kezongi sa vino sima, ale moto na nzambe, ale moto na kombo na Yesu, eziki sa milimu wana, eziki sabe esprit wana ya mabe, oye memela ko toujours vie ya kala, oye memela ko toujours vie ya souffrance, oye memela ko toujours bilamba ya mabe, bandako ziki sango, na kombo na Yesu. Au nom de Jésus, zikisa ya mona kombo na Yesu, bandako se couvrir na makila Jésus, bandako se couvrir na makila Jésus, bandako mena le sang de Jésus spirituellement, et détruire ba poison sur sorcellerie, o ba lesa kiyo, o ba melisa kiyo, yo lota kozolia, yo zoloto zomela. Eza ba blocage, ba laisse ko biloko na po ba contrôler yo, po ba contrôler vie na yo. Banda ko mela le sang de Jésus par la foi. Lo ba makila Yesu kota na âme na nga. Et détruire ba poison nyonso satanique démoniaque. O ba laisse kinga na ndoto na nzela kolia na ndoto. Banda ko mela le sang de Jésus par la foi na âme na yo. Makila Jésus ki za ko na âme na yo. Banda ko belela le sang de Jésus. Makila na Yesu na melia mo par la foi. Et détruire ba semence nyonso ba poison et sorcellerie. O ba laisse nga na ndoto. O ba laisse yo na ndoto. O yo mela Nandoto, et bébisa mon nom de Jésus-Christ, moto, moto, le sang de Jésus, et comme un moto, na libu munayo spirituellement, et détruit ba poison nyonso tuana, bando lota bando tuana, o comme na kilo mabondeli, o rasuko prier bien te, o rasuko tanga Bible te, yozaki muta ba prière, yozaki muta mabondeli, ba jaloux, ba yana ba loko mabe, spirituellement ba lesa, po ba peso kilo bondela te, po ba bina nzela prière na yo, libote ko kangwama, oko mata, oko koma musika, yango ba ko peso biloko na bango, po ezala point de contact entre yo na bango, po ba manipuler yo. Yesu alobi, azane loko moko te ya satana kati na ye, azane loko moko te ya satana. Alors satana aye po aller so biloko mabe, po biloko ne se retrouver kati na yo. Tant qu'on bloque ceux qui nous ont banni cette intervention, à quoi un jeune sambe bilo qu'on a mis à katinaye. On neko, so la neko, bana comme la makila Yesu, et détruit bilo qu'on est Satan. O eza katinayo, o ba leso na bandoto, o ememe la blocage, et baby sama, au nom de Jésus. Na kombo na Yesu, mais la makila Yesu, to détruire nyonso. Ya ba poison ya bandoki. O ba lesa bande konanga na bandoto e baby sama au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Par l'autorité et le pouvoir que Dieu m'a conféré en Jésus-Christ. Na bandi ko bela makila Jésus. Na bon mande ko nyoso zolandanga. Makila Jésus-Christ et détruire ba semence nyonso, ba poison nyonso démoniaque. Oye konta na bon mande ko. Nanzela bandoto akolia, nanzela bandoto akomela. Oye blocaye, oye commissaire na kilo ko ressemble soubiente. Oye commissaire na kilo, oye même blocage na vine et baby samalelo par le sang de Jésus. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, 2022, et ça n'est délivrance pour la banane nyos, car Jésus revient bientôt pour nous prendre. Alors, photos à l'après, sur tous les plans, spirituels comme physiques, au nom puissant de Jésus. Satan, tu as échoué. Jésus-Christ a longayo, il a cela 2000 ans sur la croix de Golgotha. Jésus-Christ a anéanti au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus. Pambola ma Yesu. Pambola ma lisusu. Na bomo ya bandeko nyonso. Na kombo na Yesu. Netolama Jésus, merci car tu as écouté nos prières. Yahweh na nile ba contre-attaque nyonso kota de loin de près. Au nom de Jésus de Nazareth. Na couvrir ma beauté bandeko nyonso lundi vidéo. Na ma kile Jésus-Christ de Nazareth. Au nom puissant de Jésus de Nazareth. Merci Père éternel. Merci Jésus car tu es avec nous. Sois loué, sois béni, sois exalté à jamais Seigneur. Tu es Dieu, tu resteras
Dieu, au nom puissant de Jésus. Merci Seigneur Jésus. To pambolio Yesu, to kumisio, au nom de Jésus-Christ. Nous avons ainsi prié. Merci Seigneur Jésus. Alléluia. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Continue dans ma prière. Continue dans ma prière. Oh, nandaku. Continue ko bonde la boye. Yo oso sentir aux victimes ya jalousie. Continue dans ma prière. Oh, combattre esprit wana. Combattre ndenge molimo santo akomema yo. Ndenge akumbi biso awa. Pour libération na yo. Et sûr et certain. Yesu asi akangoli yo. Continuez na ba prière oyo. Que Dieu vous bénisse. Na lingi bino mingi. Nzamba pambola bino. O zaki ya bino. Mavi na bino. Aye. Yesu Masia. Azana bomoy. Neto monani. Mikolo oezoya. Yo s'abonnete. Abonné na chaîne na biso. Victoria Cuisine TV. Comment Victoria Cuisine TV pour ebima. Mais tout le monde la cuisine to tiaka Victoria TV. Pour tous en l'activité puis à Roulamba awa. Voilà. Alors Luka au cliquer on a abonné au s'abonner puis au liker vidéo et au ça madame ming. Si quand tu nzambe nanga Yesu Christ Masia ya Nazareth a pambola bino neto monani mikolo oyo ezoya cha. Yesu aza na bomo ekobanga te aza pembeni na yo na mopanzi na yo azosala. Gloire à l'agneau. Gloire. Amen. Yeah.